congodialogue.com. Bonjour, bonjour les Congolais. Mbote na bino, nzambe abate la bino, ape sa bino nguya pe makasi, ape sa bino bwanya pe bolingo, eza la be moko, ndenge tuwe konyo kwa ma, toza na bolingo moko to panzana te. Oya bino eza li kobra. Kobra ndaza kwa ebisa bino. Lelo oyo, toza na ba pasi ya Congo, eza li parapol, ya ba konzimi bale, bazali ko potana te, me bazali ko yoka na masolo na bango, po batia biso na difficulté balia kasani moko bakabolaka lipa moko balala kana bambetu ya somo etake congolais azomo na pasi nyoso wana tumoni ngo zali distraction eloko ezali ko bomba bango lelo ezali makambo eko ya somo ndongwana eko toka eko beba eko kliba ezali likambo yo somo eko sala bato yali likambo ya mindelende bazana kati na bato ya bashino ya misumike Fatia longwa kia wana kubanga na ye president oya sika akei na Etats-Unis pona ko negosye ape sa ba Amerikain de ba solola ki ba sinye ba papye pona makambo etali minere. Kwa yebi ke minere leloyo ezana maboko na ete ya doko koyeba yango te metrize na ngo eza ete po ba chino ba zwa ngo deja sa fe deja pli de 12 ans. Ba chino ba zwa kwa yango maboko ya kanambe. Kanambe ndia zaki na monopole ape sa kaye ne ba chinois ba chino ba komo sa musala wana Eza non stop et bimaka ndenge lingi ekota ndenge lingi ekenda ndenge lingi ekota na Kigali Burundi Tanzanie elongwa kwa ekoti na bato eti ekomi na end ekenda ti Dar es Salaam babiloko tu ya mokili ya mabeli na biso ba mbongo na biso ba matière tu ekenda repa ya ba chinois pendant 12 ans otozaina yango oyo toji koleka biloko ekota ka déborder ça va contrôler pour basiner contre na Kambo otozui lobby na butu Ezali likambo oyo eza ya mawa. To constate to tie yango na lisanga to pesi mayele na biso moko na kati to tie mutu po toyeba qu'est-ce qui se passe pour la République démocratique du Congo lelo et komi somo. Ba konzi oyo nyonso tu ya ba Rwandais ya ba officiers minene bazalaka ebele na Congo plus de 102 généraux. Ba colonel Kutu bazali ebele koloba tata ba 200 et quelques. O bazali ba paya bazo mema Congo na musala o armé bazali partout ba poste nyoso tu ezali na kati ya Congo okomona kaka mopaya telemi congolais ndaza na 4e 3e position lelo tuzolo baboye bato wana bazola la ben na ville ba rwandais bazali ebele mais quartier général la bango komi ville a partir de Sosimat ozui Sosimat ozui GB au matin ango tina gare centrale au komi na gare centrale botel mosusu basengi bango moko bazaka na basuka ya botel na fin de hotel au mona ram mobimba ya likolo ezaka na bango batambola kana moyi chemin na ville Kishasa na moyi ezali pona ba kongole batambola basuma biloko kolia baterengana ce komi 20h 21h Ba Rwande basi na bango bana soko vandaka na ville romona ba komi partout ba ya ozaka mo pepe na moyi batambolaka te mais na butunde batambolaka romona bango na ba bon marché romona bango na ba galerie romona bango na ba sosimat romona bango partout musu bana ba voiture ba otambola na sima ya ba j'ai pas ya général Kalumba Salaga Kalakuna na terrain ya bale ba komi akitake belé batambolaka ti vers 4h loka balingaka masanga Bazo mbela masanga na bana na biso bandumba o ya Kishasa nazo kamwa mingi bana wana ya Kishasa bazo limwa bazo bomaka bango ya basi me bazo mona na te bazo boma bango bazo limwisa bango bazo lalaka bango bazo tsaba bo sikizaka pona mo pardonne ngai makasi pona na kanda bazo bima na bango bazo konyokola bango me na okamwa ndenge bana wana balukata moyemo ka otela ka bango ta ba poison pe lisusu Bana wana bazali kolimwa bandumba bazali kosila na vila Kishasa bana batabalingwa la bangiringiri mwana kea ke libela mwana muswa kea mwana na kate bangonde bazo exterminer bango bazo salaka bango makamuna butu basi na bangonde bana na biso oyo bazo telenga na ville lelo ville komi na bandumba muke balefma komi kosala mapona nini soko yebi kazali Rwande apesa ke mbongo lobe apesi mbongo oligo sala moye moko boye ya zuyo afundio batio na bakanyo na demiap batio na prison ovandi wana bana basi batondi bela bakasho mike mike po bakasho wana zali abande kona bango bakozi na soto ya kasho batete nango bazali ba Rwande
bana wana bazoko ko revendiquer droit te bandumba ba diminuer bazoko limwa ya ko limwa pona nini na butu wana ville mobimba ndeko mi quartier général bandaka sosimat ti na gare centrale okena ndenge ya ebale kota ba inter kuna ozongi na ndenga mopanzi ya boye kota ba kalu ya royal bango tu wana de ba telengana na butu na moyi rwandaise mona na kate rwandais pa mona na kate mais bazali fami mobimba bali ebele basi ba koti na Congo bokeba mboka ekei eloko nini ezali koleka lisusu o ezali pasi mingi bande kona biso o bazali na ba walikale ba ituri ba mboka wana o ezali na ba masisi wana ba mboka o ezali kote ya likolo na este bazali ko preparer deja d'ici un mois et demi basala ki réunion na bango ya munene ya tuti power bayokana ki bavande sika moko basolola ki yango na Goma bazo préparer déjà avant déjà un mois et demi basi ba coach si ba soldat na ndenge ya boboye penda ba Rwanda ba Burundi ba Tanzanie na ba Zimbabwean basi ba coach bazo linga ba massacrer en vis-à-vis ba Kongole oyo ba kozi oyo ya bazoba o bazo kosala makambu na ba Rwanda ba yebake bazo sala musala ya pasi ya pamba kala mingi teta ba ozwa komoni sa mobimba ya musala Kongole moko te kosala susu na Rwanda ata ozalaki na yo kolabo okotelaki bango ye ba boyete okosala na ona kati na bango lisusu te bazo servir bino kanga ne ba serva ki papa président ya kala Kabila oya liboso président liboso ba serva ki pa me mabango ti Kishasa suka nango suka wapi ba serva masasu bazoki masasu ba tie liboso po aider bango ti Kishasa suka wapi donc bango ba yedaka batute bango ba lingaka kanga do laksa bango nzela soki basi ba yebi okosala susu te boye ba kiata bo aider ba rwandais bino ba komba ba kolabo ata orede Rwanda ato yali président de la République à Lokuta ato yali ministre à Lokuta yeba ke mukolo bo teka mboka soki babandi ko zwa mboka mobimba babandi ko signe mboka mobimba yeba ke osala na osusu te bana tina na osusu te basala yango na bato ebele lelo batikala mitelengano so bozo yeba te makila e bana Kongo ko fapona nini poto na ba infiltrer ebele bato motema mabe ebele bandoki ebele o bazola na mbongo mais ba yebi ke mboka kei pona bango Rwanda yebi mboka te mutalaksa ka mboka ka Congolais Rwanda yebi makamba ya administration na biso te mutalaksa yango ka Congolais Rwanda yebi armée na biso te lelo ba armée changea ka pona ni Congolais donc i Congolais azali mandia oyo azali pela loki moto moko azali leti na yebi te pona nini na kati na ngai na bota mata Congolais ça me fait vraiment pitié yango moni bato mosusu lelo yo bakomi ko lela ponini bakomi ko bengana bango ba journaliste rwandais congolais copie rwandais bakomi ebele na Congo azali ka journaliste congolais mais bakomi sa rwandais na lokoso boke bana makamba ba message ba micro oyeyo yo député ozana boza combattant député résistant o ata moko moko batikali na Congo wana oyaka mbango ote eh monsieur tu veux parler pour le Congo qu'est-ce qu'ils ont parlé là-bas au parlement o wele li micro ke bana kosu kosu ba micro e koti ya mabebele kaka ba Congolais mona ye Congolais ye bana journaliste mais asa koma na ye muta ba Rwandais pour na passe ya le koso donc on a vendu le pays nous-mêmes le Congolais donc passe koti makasi pour na nini to komi ko bebi sa mboka mboka sekei ba Congolais bo keba ba paya ba koti na kati ya mboka na niveau moko ese sili kala mingi te komona siko Rwanda ko se dévoiler akolongolela mba wana ko bomba na sima moto po basi ba kokisi mibeko nyoso na administration congolais bazali plein koleka kutu na makamita ya major général ya armée bazali plein koleka kutu ba bomi ba généraux na biso ba colonel ba commando ba tse ba maladi ba te bele ba bimina ba pension ya lokuta ba longoli ba tout o mobutu atikaki po bazala à l'aise lelo ba généraux oyo kanambe ya bimisi ba komi plus de 300 et quelques généraux bazali kaka oyo ba formé bango na kati ya tour ya kanambe pendant 18 ans général moko te ya kala ya bane 80 oyo azo régner na Congo na grade amonde na zate
bazalaka bata 4e position azaka disposition 1 akeno ni rappel na kuna na likolo kuna na ngomba et comme li biso passé balinga basala bongo po armée e kufa nyoso et se kufi et longa général asika tu eza longa nambe bongo général a robanga te pour nini afungula mbanga de baka namba lo beloko akongolo beloko te pour tous les généraux nouveaux so otali bilongi na bango tout général Kanyama azaki sous lieutenant na seta akoma général pour na kanambe ba général Malik azaki civil na Goma akoma général pour na kanambe ba général Watango fort azalaki le commerçant oteka banzete kuna na Masisi akoma général ya kanambe ba général Lokola amisi ba général moko azaki na ekutu civil akoma général pour na kanambe ba général Rausu azalaki na poto a do telengana awa osala na mama gardinage azaliko souffrir gardinage na Paris awa akoma général ya kanambe ba général Lokola ba général Yav un ancien étudiant moko ya pa mais on va faire na ile bandaku akoma général ya kanambe on a plus de 400 généraux mais 380 généraux oyo kanambe a format a sala ye moko fabriqué siko yoko ye bisaye nini devant ya mokonzi na yo ya rwandais yango moni mboke baby c'est fini le congo otoko lo balabino lelo boko yoka mawasuka ndambo ya peuple batikali ba peuple faible ce donc na makambo itali ba mikonzi ya l'état ba députation ba ministre nyo surtout kolabo soko lingo sala résistance okokate pona nini okozana no jeep mi balé ozu lupango moko ba tio na fonction ozo lia kambongo pendant 6 mois après 6 mois ozu poison ba te belé ba si ba si na kokufa pona bongo ba yena vaccination na bango ya roboma côté ministère ba bomi côté armée ba bomi po bilongi to ya kala esila histoire des alaté. Mais le roi a besoin de kate bino ba congolais botikali ya ndambo botikali ezali mawa botika ko distraire peuple to yebi ke bokoma na bino lisanga moko même na télévision RTNC et c'est beba botu na directeur général la RTNC na muta wapi akosa ga Goma asa muta kati kuna botu na directeur la Tigo botu na directeur la Zen botu na représentant ya Sim Congo oya cimenterie bango tu wana bakolo mbongo bakolo biloko bazali bapaya balingai basala bongo poto mona pasi le Congo est parti boye baki dans 2 mois bazo sala bitumba ya munene na este pona ko récupérer este par force bazo dévoiler siko vérité balo bunda siko en face à face soki ba baby si Congo yo muto yalaki kolabo o sala na bango te po Rwanda azali mutema mabe Burundi Tanzanie bazali le même bazaba minotique yo zali bantu bazo kosa yo pona nini opesa bango nzela soki bazui ba makongo maboko officiellement yeba ke bino bokobi na pasi bato bakosi bato bayibi bato ba teki Congo bosala na bino peka kate bokozonga kana makolo na biso to kosela bino en enfer bozana makamu na congolais et c'est sili déjà obosala ezali ya suka Rwanda sazu biloko tout basi tout ti power basi basali ba biloko tout et lo bata koko na ngai papa na ngai ngwanda donc c'est fini déjà soki bosali ke bateta la ndenge peuple alembi alanda boy to sala marche na mutu boy botondi pesa biso nzela o bloqué ozana ko pa ba rwandais ate ko na mutu mususu pesa biso nzela ba peuple ba wana ba discours na bino lokuta wana bozo regagner ka pour lembisa peuple to se comprendre na biso bino mais boye ba ke bino pe bo sala te pona nini soki Rwanda zui monopole a yebi za mboka sa comprendre congolais moko te a yemba kamba Congo a ko sala na Rwanda ba ko linga te ezo ke ne malembe lelo ba administration nyoso to a Congo basi bazui yango déjà armée mobimba basi bazui monopole sécurité renseignement tika na yo basi bakanga nyoso tout général azana sécurité renseignement azana no Burundi komo na ye Delphe Kayimbi Burundi 100% abe babenga na Kabila babenga na kala komo nini babenga na kabango mibale babenga na keno
mon cœur et mon sang. Comme on a été Delphé Kayimbi. A l'ongwarate na demiya papi. Kwa ma wana vanda wana. Ba Kaleb wana Rwande. Ba pese renseignement ya aner Rwande. Ba change ba tesu moutoumoussousou. Le même. Pas si nanga yali kaka pona nini. Ndenge Congolais ou comprendre te. Ba moni ke basi ba lemba ki to kouka yi to kokabango. To gagne yi ya bataille. Ba yi ko pesa biso. Mata mamungwa. Aiko kote la bango to komi na pasi suko leka. Ye pa yebi na etata innocent comme civil. Bazo manipule ka na ndambo mbongo to ya muke e ko suke la eka mabe. Boye ba ke gouvernement ne obi mawana ezali mascarade. Boye ba ke armée na Congo ezali mi balé. Ya une armée de chef de l'état ya Kalakanambe, ya une armée figurant. Ya force armée congolaise, to za na deux gouvernements. Il y a un gouvernement siégé au Israël capitaine tout y pas au Israël maïla Congo naba ministre à l'okuta au moment de la bagasse ça va tomber dans moyuana na moi jeep moko ndaku moko boteki Congo menzambe papa kimbangu kipanvita masia Dieu le tout puissant a ko visiter bino c'est lui qui tue par le peu a ko kufaka dans un pays. Merci beaucoup Yabino Cobra Miami Sunesa na miso. Mais go pangusa mak atato zalité bana na biso ba continuer. Attendez-les. Et go sala sala exalé désert Congo. Soto lembi to kei to go bomana na bango ta plus tard. Nzamba sali sa biso sauver le Congo. Na ndambo batika na esprit ya malamu. Tondi ma ko kufa. Tout le monde n'a pas si, mais tout libéré Congo. CongoDialogue.com